David na kati ya caverne. Atali mpanzi, atali na sima, atali liboso, aye bata o kimela wapi. Azo bata o bimela wapi. Bien aimé keba, bonheur msoupe ko mara malheur. Keba bien aimé. Keba bien aimé. Il y a autre bénédiction msoupe transformera peine en malheur. Bien aimé, bola msoupe ko luko sala, o stukape bo ekome lio malheur. Obite na sala to na sunga zong sabwe. Me o sungi na suka na ngwe e botel yo makambu. Oui bien aimé, po eza realite a mokili. Po yango andi la nature.